na makambo ya bulamatari ya kananzela ya ba pepe makambo kamera sali ngana lizuzi te pona basoki ya solo to yokuta kasi ako konza sambe pomesa na nzela mabe eloko na koteli mena yangwana abanga kami be kote alongoli immunité na ngai atosi mi be kote akatinga makona sambe pomvesa sansa zomi na mibale na mbongo sansa zomi na mibale atosi mi be kote alobi vu le procès verbal de la plénière du 31 mai 2019 na tuna procès verbal en hôtel lelo emona na kate e bongo ngai na vandanye na tika mokensala obana kisasa batinda biso ebeba ngai dana di kambo na godem po ya biso mi allo ngai wa santé eza mis ah katelinga pour la santé mwana mon fils pour ma santé misuna ah katelinga lingala bandeko misuna ezali ko kate na moturinga la te. Oh! Et Zali, mitoise de santé! Oh, il fait sa mêlée dans ma tunios! Employé, ton non-employé, moutounios, oyo, a qui a contribué à mon moukier! La fin du mois, vous êtes mon collègue Bella, mais sous ma esoua, soinaye, y'a malamou, n'a pas au pitonios, y'a minene, y'a République démocratique du Congo! Ceux qui malades n'ayant pas compris pour traiter à mort, à la commande, mais sous ma a besoin de charge d'ailleurs! Aucun ne peut avoir soin n'a pas mort à l'alcool. Afrique du Sud, Turquie, Suède, Russie, dont elle. Car la mingité n'a pas mort à mon sous. Ce qui m'a dit, il faut qu'il change de réponse à ma soin. Tant que je suis mort à mon aïe. Missouna a consorti Pena, mon Ben Gordia. A très bon débat, ma salle de Banda, ma copine pour adhérer ma défense à Bangoya. Congo, quoi tu vas soit pas soin, un an, bon, ma salle de Namisunga, ta santé c'est ta vie. Matonzi mingi na bandeko balandi ya 3W Congo France. Merci pour na confiance et puis na fidélité oyo bopesaka biso to informa kabino toujours Nathan Reyol. Merci nga ya bino molobeli tozali awa liboso tope face ya honorable tope molobeli ya bana lingwala honorable Mike Mukibai bipai wapi toye tobe ta masolo o ezali koleka na mboka na biso surtout mingi o etali politique pe tokokota na makambo ebele kaka na kati ya masolo na biso matondo mingi na yope na ngai bena bongisa mo eloko moko obite na libi mobelo bela ban lingua ya tete na nali mo beba lingua tete na libi mobelo beli na li motindami ay motindami ya bana kisasa ali élu de lingua député provincial de Kinshasa makambo nyonso ya kisasa etali ngai soko ekweyi na kimbantieke ekweyi na bumbu bandeko batindami o baali kuna baosala mosala na bango kasi ngai mpe etali ngai ebongo na oyo olobi na molobeli te ya bana lingua ya te motindami ya bana kisasa molobeli ya bakongomani soki bakongomani bazwi mpasi soki bazwi esengo na kokabwa na bango na kobimisa maloba oyo kotalisa ndenge bango bakobika so bali malamu to bali malamu te kosukisa nga na lingua ya te etumba tokokumba etumba tokobunda eyali mpona Congo mpona Kisasa mpona Congo Goma Bukavu Uvira Matadi Masimanimba epai ya mboka ya Kulutu na ngai Kinki Mulumba. Ok, merci beaucoup Molobeli. Kasi, avant que tokota na bituna na biso tulinga kitozwa un peu précision concernant ba information oyo etambula ki partout que honorable y compris na bande ko na biso ba confrère na biso ba journaliste que ba tindela ki bino plainte na niveau ya assemblée. Est-ce que okoki ko expliquer ba y internet o bazali ko landa biso pour tozwa na nous précision to information sur les dossiers. Ngai nabimisaki na mpwasa makambo oyo ya mabe
Oye tali boyenge bene ya misolo ya sambe provinciale ya Kisasa. Na yaki pe na mikanda. Bandeko bapanji sango pe basala ki lolenge moko. Mingi mingi ndeko Eve Buya elenge wana ko bunda makasi na ko sepela musako sa po na mboka. Ayaki na nkasa eko talisa ndenge ba buki mibeko. Ndenge ba pomoli mbongo ya sambe provinciale ya Kisasa. Godem po ya moni boye abi so na tiki bango nyonso ko mabanda batu bakoye banga malamu akeko funda na paquet général nde batinda ki convocation po bapanzisango bakenda liboso ya zuze ngai nano batinde ngai convocation te Eve Buya badzwa ki na convocation te po bakenda ko tika ngo esika ya mabe bake ko tika ngo na canal kin wana ya linda ko na ete Israel mutombolo ndenge moko bongo moto akendaki yalikaka Edmond Izuba akendaye moko amini zuza yoki abio ya makambo ezangati na oyoyo jonga ninda ko na osoto na posa na oto ko benga nde yango ile kaki bongo. Ok, mais batubeli bazali koloba est-ce que honorable Mukeba bazali na ba problème personnalité na président de l'assemblée provinciale parce que na kobima na ko le kanaba itando ike kolobela lisusu makamai o ezali ko salama na assemblée provinciale ba imbokebele bazali koloba et komi problème personnel ou bien ezali kaka bitumba ya politique tango boki na lobi makambo ya godem poi na lobi makambo ya ndako na ete makambo ya ekolo na ete na lobi makambo ya ndenge akokonza assemblée provinciale et cause à point personnel. A kokonza sambe pomesa na nzea mabe. Ndaki sa moko a atango ba kee kufunda. Boyoki te moko ya bakambi ya sambe provincial mama maiket na ko pese elongonya na bana ntsele pe o batinda ye batindi mama ya bwanya mama ya makasi na etumba ya Kisasa. Oyoki mama ki eta bite mo kando batinda ke papa zuze batia ki kombo na ye batuna ki ete. Tala ndenge godem po ya memaka sambe provincial Kisasa. Et on a côté de la Yangwana. Abanga ka mibe kote. Alongoli immunité nangai. Atosi mibe kote. Akatinga mako na sambe pomvesa sansazo minami bale. Nambongo sansazo minami bale. Atosi mibe kote. Alobi vu le procès verbal de la plénière du 31 mai 2019. Na tuna procès verbal en hôtel. Et mon anakate. Et bongo ngai na vandanye na tika mokensala. Oba na Kisasa batinda biso ebeba. Soko biso asambe provincial. Toko sa mousa maamote. Toko zwa makasi sikoyo. Yako sa mousa ou batindi biso pona koza la sinzili. Epa ya jantini na miso abana Kisasa. Toko zwa makasi yako sa langoboni. Nga idana likambo na godempo ya biso mi balete. So makambo nyo so na hako pamela na hako teme ya mabe. Atiki yango, azungi na nzela, wapi mabe. Na kobete na ema boko. Loko la lelo awa. Na bete li bandeko nangai, baninga nangai asambe provincial maboko. Po baninga nangai, batie komisyon eke nda kotala mbongo oyo godem poi adefi na banki na kombo asambe provincial Kisasa. Mikanda ya liboso oye ye komisyon ameme, oyo ngai nasina moni, mbebe yali nakati. Nyongo ajwaki eko mona na epai mbongo e musala salite mingi mingi nyongo ya ndako eko mona na musala ndako ya salite e komi kofuta mbongo babenga ka intérêt matabisi ya banki pona nyongo bojwaki sanza ya mibale ya mobu oyo février 2020 mars 2020 bafuti yango te mbebe koti pasi koti nyongo wana tango ya okoma beleto kosuka na yango wapi. Toko suka na yango wapi bino ba imboka bana Kisasa boyoka. Yango makambo nako dobela. Yango makambo nako telemena. Na lukili kamosute. Makambo nako lobe, makambo nako telemena. Yango wapi. Honorable, kaka makambo ya mbongo wangwana pona kusiko kubongisa bandaku utope ba temple ya demokrasi. Yango peto moni ekreya ki mwa nungu na ngambu ya sena malgre Tambe Mwamba. Apre ya eko seskize na jambe de fleur devant senatrice Bijou. Eske fala ki a seskize devant ensemble to a seskize epa ya senatrice kaka nandenge ya bangomi. Te, esengele ya ki te asa angoli bosa ba kongomani banso.
pour amemaki makambo wana na sena et pesa ki sena soni mingi kasi etikali a pesa biso ndimbola ya misolo wana obasali wana bayokani malamu ndimbola ya misolo ndende tokozela honorable lelo évêque Mukuna tomunaki ba video etambola ki après et akeli susu ko akize autorité morale ya FCC Joseph Kabila Kabange na ebitez-vous étant que honorable nangamu na bino ndenge nini bokoki kozwa réaction ya évêque Mukuna afundi Kabila pa iwa na koga take ko funda na cour constitutionnelle sambisaka bato so moto sa mabe toku konsyensi za kapona kusambisa makambo ya mibeko ndana akomona likambongolo kwa liseki ku constitutionnel yango elandaka bambeba ya batote yango elandaka makambo mibeko yango likambongolo na kupesa ngwa ata ngonga te pona kotala yango mais yes ali ko akize malgré cela akiza ki bango pe par rapport à ba video baza ba auteur ya ba video na o etamboli partout que bango ndi bato basali ba montage wana. Yango na lobby bafunda ka moto na ku constitutionnel te ku constitutionnel sambisa ka makambo te mibeko soko moto aya lobby loko a mobeko boye bazwaka yango eke nzela moko na mobeko likunzi te soki moto abite mokano mobadzi na nzela na ngai eke na mobeko likunzi te yango na ko ebisa yo nenga ke ko funda kuna na ko mona tine ya likambasale lite po ya limosala ya ku constitutionnel te. Honorable Lelo Vital Kamere aza Lelo na prison ya Makala ndenge toyebi ayaki ko se présenter na parquet général ya Matete merci bitwa akei na Makala o Lelo tozali kozela lundi soki pe bakopesa accès na media yo na ngambu na yo ndenge nino koki kozwa kilo ya likambo wana to pe arrestation ya ndeko Kamere na ndenge bata UNT bazali kobenga ngo trahison. Trahison na makambo ya bula matari ya kananzela ya ba pepe makambo kamera sali ngana lizuzi te pona basoki ya solo to lokuta kasi ko bungisa ko dwa misolo ya bula matari ya li trahison makasi bango balinga kiboni te baba telae babeta maboko tele lo Felix ya ko batela e lelo to ali mokolo ya poso lobe ali yenga kamera ko samba mokolo ya yambo lendi tele lo Felix azo batela e omoni tatikeli e pete na ye ya dirka ba sepela ya li trahison te Felix ako batela e ba ko sabiso soko ya lagi bato na FCC te to kamwe FCC na Kabila nde bakomi ko kanga mihibi na mboka ba pesa biso liteya ya boni boni ko konza mboka ezalate le peuple d'abord te le peuple d'abord bango moko maboko ekomi poto poto ekoti na nzungu mawa mais Félix a kobate la état lobaki que état de droit justice fwe salama soza ki kobate la mais kamere ba pese li ma na lobi na yo moto bakangi ya kosamba moko la yambote le loko dzania longole peta de cap elembo wana yo komona ngote a kobate la e siko toke ino ndeti na makambo itali ba cash ni tope ba po ya ba masque o ezali ko créé ba trouble o ngamo ko pe nazali témoin oculaire surtout na district ya Changu boni la police ezali ko bunda na population po na likambo oyo itali cash ne bino etant ke balobeli ya population nini bokoki ko senga epi na mambo itali ba covid 19 oyo eningisi mondo. Makambo etali coronavirus bapesi biso ndenge tokotambola na koyebisa be bakongomani balanda etamboleli wana po tozwa lobiko na makambo etali mabe mpulusha akosala mama ya mba liboso te mpulusha akonyokola bato nakendeki komona yango kotala yango ngai moko na kaluka epai ya bana ya eta konyokola bato tokolobela likambo mpulushi kaka mpona maske te mpulushi na biso yali mabe tobanzaki te mpulushi kobongwana na le peuple d'abord pulushi bongwanite tala mpulushi ndenge jwaki biloko ya mbuta mutu ne mwana semi na moyi bakei nango tomoni pena bilongi na bango yo moni babengi bango baya kosamba bapesa moto asaki mabe wande tumu elingolo bate mboka oto baka etat de droit mboka ya mibeko nanu ekoti te.
Mais quand le monde est un peu à commis trouble, à zali ko pesa ba trouble, ma kasi nangambu ya population. Mais Mais tu as dit que tu as dit que assemblée provinciale, ba députés provinciaux et belé ou tu votes et puis na gouvernant de la ville. Tu as dit que tu as dit que tu as dit que commune et belé, ce qui voulait et béti était délabrement et abandonné. Tu as dit que tu as dit que députés provinciaux et le monde a gouverné Kinshasa, tu as dit que slogan topé et Sengeli, tango tu as dit que tu as dit que tu as dit Jantini Ngobila, aya ko sembola, aya ko ndimbola, likambo oya, kisasa bopeto wana, gazaki na boloko, tangwa bandaki yango, nabimi, na yako kuta kisasa ebebi kole kaliboso. Nabanza tebande konangai, batinda mi oto, ana bango kuna asambe provinsi ya kisasa, bako yoka kole layabana kisasa, tango tokozonga, bako bengi sa Jantini Ngobila, tontoma oya tali makambo ya bopeto, na engumba ya kisasa, eali tengete lito, aya ko yanula. Ok, merci beaucoup, honorable. Ma solo vraiment, Isali Milaïté, mais on continue dans le prochain numéro. Poto Yamba encore pour la deuxième fois. Honorable Lilobano et Kozani, surtout dans la diaspora, Congolais, au Bazali, Kolandabis, et puis Oyo, soutenant toujours Evre, Yakomba. Merci Bango, ma tante Mingi, Bako Banetumbo. Merci Mingu Bandeko Balandi, j'espère que vous allez vraiment ébélé Kolanda Biso Nanzela ya Congo France. Vous allez qui bongo honorable Mike Mukeba, c'était juste il remonte à Kamukie après sortir de la prison Nante to yambai en Congo France. Yango to sala ki te po to pesa bino ba information et puis a expliquer tina il y a discours il y a plainte où ils allent kotambola na ba réseaux sociaux expliquer bino donc ngai na bino tokutani mbalasima na prochain numéro bye Congo France Congo France.com.